Maman. Soki batu ya 3 égale à 1 ba kaboli biso bana ya ba papa. Na 26 naza komona kondire risque ezali ba kabolande ba tata. Na lobaki to na lobaki te. Lelo eza effectif. Papa Simon Nankamba. Soko zana moko ya baleki wa lingaki mingi ngai nazana kati nakoyi kokota na motema na yete. Kasi na makambo alakisaki. Tozalaki très complice. Nazoko kanza ya na ngai atikaki bisolobi. Nazoringa koloba yango mingi tezo pesanga kanda na mawa. Nanu na bimi malamu te na likamwe uti koleka. Tokundaki ya kaka lobi. Mais ya kufaki jeudi na Kinshasa. Ba papa José, ba papa Alphonse, ba maman Micheline, ba papa Charles, ba papa Solo, papa Simon et à Canada, bazakuna maman Solange, papa Christophe, papa Armand, bango nyonso bazakuna. Potala nombre ya papa natangi obazana Kinshasa. Mende kuna bango akofi bakoye ko chama kolokunate. Raison nazali ko yokaka tozana ba réunion tangu nyonso no bande kuna ngai. Boya tawa parce que bandimi ya 3 biso tozana kanda makasi. Kanda na biso za pona nini po papa Paul akangisi batu na biso kuna na Angola. Kola ya kangisi batu na biso kuna Angola bandimi yao bazana kanda makasi donc ye botia kutu makolo wate. Ba loko tanga na Angola na 2003 lokola moyibi criminel. Ba refulangai. Feti ezalaki kuna na centre d'accueil. Heureusement nzambe azali mayele ba image nyonso na garda kan. Pona bana na biso bazali koya. Ba yeba mabe na mpasi ya bokabani. Ezalaki feti. Tangu natali ba image wana na moni ndeko na ngai propre ba traita kinga de colis. Colis eza déjà na Kinshasa. Bato nyonso ba yebi. Ezalaki esengo. Mampasi nyonso na komona ke ezalaki esengo. Tozalaki na bino na 2010 na mois de février na occasion ya fête ya papa Kulutu. Basalaki nga conférence de presse ao. Babimisaki mbongo ebele. Balekisi yango en direct na ba télévision nyonso ya Pointe-Noire. Parce que na yebani awa na Pointe-Noire. Papa Paul a yebani. Balekisi yango na ba télévision pona ko sambwisa ngai. Nazongisaki nini? Et mon coteau a commencé. Papa Paul est rentré en Angola. Dites-moi, parmi la dissidence de 2002, qui a déjà construit une cité dont la dénomination fait votre face en cas? Séparer la famille de l'église. C'est ce qui n'est pas facile chez eux. Ils sont les attributs pour les chefs spirituels au niveau de l'église qui pratique. Pour la likambo etali ndeko na biso oyo azali awa. Ngai mutu nazali teneur na ye oyo na mosala ki ko babimisa na Angola. Tango papa Simon Kimbangu kianga na bengisinga lobi papa Mabus tu quittes la Belgique yaka au Kenokocha ordre na Angola. J'étais le chargé de mission résident en Angola. Avocat na ngai yaki ayeko senga ngai to kampa pango na boyaki
na banza na sina pesa ki bino rapport wana réponse na pesa ki bango ba mama na batata pour des raisons d'information bazalaki ya kokangama na Brazzaville babengenga na sala plainte lokola ba prévention ce monani na audio, ça veut dire na visuel et sangani c'est comme donc bilili na maloba ya bato balbina sala plainte abina ndenge baza wana ba eza soki 4 ou 5 chefs d'accusation diffamation. Je vois papa se poumonner à nous dire nous, à nous ses enfants. Bana nangai nyonso yo bolingi bokozwa yango. Bokoki koyeba chance bozai nango te. Bokoki koyeba privilège bozai nango te. Bokoki koyeba pouvoir bozai nango te. Na pouvoir. Vous pouvez obtenir tout ce que vous voulez de votre grand-père. Nyonso bolingi bokozwa yango epa ekok na bino. Ezala pona bino moko. Ezala pona bandimi. Ezala pona lingomba. Ezala pona mokili mobimba akoki kopesa bino yango. Mais à condition que mokolo boko senga eloko yango bozala bino 27 tangwana tozala ki nanu biso 27. Na kulutu na biso papa Jean Kisolokeli. Soki bo kangani bino 27 sika moko boke ne ko senga epa ya koko na bino akopesa bino yango les mêmes jours. Ba maman na ba tata, je suis en train de citer papa les mêmes jours. Na lingi mosala na ngai et traverser temps et vaincre preuve oyatant. Nakolanda conseil ya bato ya mokili te. Nakolanda conseil ya mondimi te. Parce que mondimi nga moto nakolakisa ye nzela. Soki mondimi abandi kolakisa nga ndenge nga nakosala na mondimi wana na ngai tokomi na mpasi. Écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra. Okombo tata ya mwana pelimo santu ba tata na ba mama bana papa Simo Kimbangu ya mboka Pointe Noire ya Kwilu pe biso to uti bipai ya ndenge na ndenge ya solo tata Nzambe nkulu yesu mulimo musantu ba pesi biso occasion to kutana wa pona kokabula liloba na ye topesi bino merci mingi na ntina na bolingo na bino oyo bokolakisaka ntango nyonso epai na biso lobi tozalaki awa tolobaki na bino na ntina likambo ekwelaki biso bino bolingi biso mingi boyaki kovandisa biso mingi balalaki na biso awa tosilisaki lobi na kombo ya bandeko na nga nyonso napesi bino merci mingi na bolingo yango malamu bolingo wana eumela pe bakisama koleka pamba te bolingo nde eloko ya motuya biso nyonso tozali koluka
pona kotonga ndako na biso ya likolo. Papa Mfumalongo na maloba na ye alobi bolingo nde ezali fondation yango bomoni ete totye yango liboso na chronologie koloba bolingo mibeko na misala tokoko inverse yango te ezali maloba na ngai te ezali maloba ya batata ya lobi polele totiaki bolingo liboso po yango ezali fondation na likolo ya fondation wana nde tokotia mibeko pe totie misala soki moto azali na ye na bolingo te akoki pe kotosa mibeko ya Nzambe te akoki na ye pe kosala misala te nazali kosite exactement ndenge papa alobeli yango ndenge nasi nalobaki na bino nga nakoki kosala na ngai 2 heures awa nazali kolobaka makambo oyo bapapa na ngai batiki nakoloba likambo mosusu te nakoyende mpe kokɔta na mokanda ya Nzambe te nakoloba kaka oyo batata batikaki elingi koloba ete tozali riche richesse wana ezali immense donc nazongi lisusu maloba na ngai ya mokolo wana konsoka nunga kobuna kizoba kiani parce que balakisi biso nyonso soki moto alongi te ezali kaka buzoba na ye ya solo batata na bamama bana tata Simoni Kimbangu nazali na mwa mpasi na motema bolimbisa ngai boko constate naza mwa tondi ya solo dimanche na Brazzaville tango bapesaki nga maloba nalobaki likambo moko nalobaki na bino mpe awa avanga nakenda na Brazzaville moto moko te akoresiste na preuve ya temps to na épreuve ya temps parce que ezali examen tozali kolekaka elonga na biso na bino ezali towumela na makambo oyo Nzambe alingaka baenthousiaste te alingaka mpe bahypocrite te surtout bahypocrite parce que bahypocrite nde bakolobaka makambo mosusu bakokanisa mosusu Nzambe alingi bato bazali bapetwama na motema o bazali na motema mpetwa nakolobaka yango ntango nyonso motema mpetwa elingi koloba te kozanga lisumu eza bokeseni biso nyonso na mokili oyo tozali na biso kaka bato ya masumu ezali erreur kolakisa moninga mosapi c'est une grosse erreur bapetwami na motema ezali oyo baza hypocrite te voilà oyo soki alobi likambo yango wana nde azokanisa moto moko akoki kokosa molimo na ye te quel que soit kombo biso topesi yango lokola na mokili tokobenga yango conscience moto na moto amiyebi otali bamama na batata
épreuve ya temps yango wana bitumba monene tozali nango biso na bino kobunda elembisaka kobundaka mikolo nyonso elembisaka omoni naza tandi na ntina na bitumba parce que nanu nabimi malamu te na likambo euti koleka tokundaki yaya kaka lobi mais na ntina ete ngai yawa ndeko mosusu na Brazzaville, bandeko mosusu na Kinshasa, bandeko mosusu kuna na poto, kasi oyo akufi oyo atiki biso na nzoto kulutu na biso oyo totikalaki na ye lokola mokolo na biso nyonso. Otali biso tozali bakoko ya Papa Simon Kimbangu na ntina bona nde bino nyonso bozali awa bolandi biso eza te po tozali malamu soki ezalaki na malamu na biso nde bino bolandi biso te po tozali na mokili oyo ya mpasi, mokili ya masumu, moto ya malamu azali na ye te. Kasi na ntina na libenga mioyo Papa Simon Kimbangu asalaki na 1921 ye abelelaki alongi mokili les 4 coins du monde ezali na maboko na ye. Alobi na ye kotonga Babeli ya sika oyo ekosangisa mabota nyonso ya mokili bazala eloko moko to bazonga kozala eloko moko ndenge ezalaki bolingo ya Tata Nzambe nkolo Yesu na Molimo Mosantu. Te biso nyonso tozali na esika wa toza bandeko bobosanaka yango te batata na bamama parce que pasi na biso nyonso ezali koutaka na esika wana. Nzambe asalaki bato misato te na maboko na ye asalaki kaka bato mibale, koko na biso Adam na koko na biso Eva. Kasi tango asali tata Adam a manifesté mawana ye tristesse parce que banyama nyonso Nzambe azalaki kolakisa ye po ye apesa bango kombo bazalaki mibale ye moko kaka azalaki ye moko esali empasi me alobaki eloko moko te na Tata Nzambe. Nzambe atali makanisi na ye nde amonaki ete alukela ye mosungi me ye na Nzambe basololi na molimo. Me botala eloko Nzambe asalaki tango asaleli ye mosungi alalisi Papa Adam pongi. Moni ezali image ya ba opération bakosala biso lelo bakotia moto anesthésie alala mpona barepare ye pongi wana nde Tata Nzambe alongoli panzi moko na kati ya Tata Adam atie na Mama Eva
omoni pona kolakisa bango ete bazali eloko moko. Po lobi mama Eva lobate ya azali bota mususu ya awuti epai mususu balongoli panzi. Donc ezali lokola leki na kulutu mutu babalanaki. Po libota on ekangama des siècles, des millénaires et des millénaires. Moto moko ya mokili tomo yini satana kabula yango te. Mingi toyebaka tentina nini nzambe alongolaki panzi. Parce que asalaki Adam asengaki na ye sécurité na mayele na ye moko. Donc akokaki kosala mpe kaka mama Eva ndenge moko. Mais signe wana ya kolongola panzi enikoloba ete bazaleli nzoto moko molimo moko. Baza eloko moko bamama na batata bokabwani. C'est la pire des malédictions nzambe apesi biso na mokili. C'est la pire. Écoutez-moi bien. Bokabwani, c'est la pire des malédictions. Nazana mawa mingi na bato bako prona ka bokabwani. Bako mona mpasi. Soki nzambe, il a pris la peine ya kosala makambo nyonso wana po biso tosakana na yango nsima ezali mpasi. Nzambe a insisté na bolingo. Bolingana ye mutu asalisaki libala ya liboso. Nyonso tokosalaka ezali nzambe mutu abongisaki yango ndenge wana. Papa Mfumalongo alobaki na mukando akomelaki Papa Luntadila na yebike naza kombati ba mama na batata. Lettre wana ezali po na ngai na ko répéta kango ata 1000 fois po bato ba s'imprégner n'esprit ya mukando wana. Il y a la lettre et l'esprit de la lettre. Onyo soyeba ki Papa Mfumalongo malamu soka tangi mukanana akomona esprit ya Papa Mfumalongo. Papa Mfumalongo biso nyonso tokumisaka wa ba mama na batata akomi na mukanda wana. Je sais que je suis combattu. Bozo kanga batata na ba mama. Donc na yebike bozali ko bundisa ngai batu bazali ko bundisa ngai. Mais malheureusement pona bango lingomba ezali ko tambola ndenge ezali bolingo ya tata nzambe koliso na molimo mosantu. Koloba moi vivant eko changer te. Soki bolingi bozela soki nga na kofi na ngai bongo na nsima na nga bosala ndenge bolingi. Mais même bokosala ndenge bolingi, laisse-moi au moins vous prévenir que oya komeka ko bongola elongi ya lingomba oyo. Oya ko bongola elongi ya lingomba oyo. Akozana ba difficulté moko e mingi bako boma bango na mabanga. Esa promesse. Ayeko bakisa. Oya komeka ko kabula ngai na bandeko na ngai. Moto wana malamu kutu pona ye bakanga ye basinga na makolo bakanga ye basinga na maboko bazwa ebende moko ya kilo balatisa ye na kingo babwaka ye nebale. Otali
malamu kutu motu wana bakanga ye basinga na kingo na makolo na maboko bacha ebende moko ya kilo na kingo na ye babwaka ye na ebale. Malamu kutu nazali koinsiste na likamo malamu kutu. Donc c'est mieux. Donc liwa wana ya mpasi pour moi c'est une mort horrible, violente et horrible. Na pesa kanda kisa ngamoko na sina kende peme na liwa na mai. Mutakanga kinga maboko te. J'imagine ce que bakanga maboko na basinga na makolo. Bachenga ebende moko kilo. Oye komema ngai ti na se ya mai. Sans possibilité de remonter. C'est une mort horrible. Mais pas mieux vaut cette mort que ce qui vous attend et pas être kokendek. Malamu kuto kufaliwa ona ya mpasi. Que oya kumona makambo kumona esika to kendek. Donc vous allez pire que ça. Voilà ba maman na ba tata. Ngaipe. Je me donne le devoir de vous prévenir que ba oyo bazana bo kabwani. Oyo ba komema ka bo kabwani. Beaucoup souffrir. Je me permets de vous le dire. Nakolak sabino phrase moko papa fumalonga lobaki après koloba lilobo ngana lobi. Abi parce que vous ne mesurez pas l'importance de la vie en union avec mes frères. Vous mesurez l'importance de que ngana bande konanga photos aller lokumoko. Bomoni batata na ba mama. C'est cette phrase qui suit. Et cette phrase exprime tout ce qui se passe aujourd'hui. Botala kozanga ya bosangani ya eloko moko na libota isantu botala ndenge mokili ekomi. Botala ndenge lingomba ekomi. Parce que vous ne mesurez pas l'importance de la vie en commun ou en union avec mes frères. Lokolato mesura qui a honte. À cause de nos intérêts égoïstes, matériels. Bon, mon n'est mokile commis. Ba mama na batata toleki nzambe na mayele te. Yoka formule. Et c'est comme mayele na biso batwe suki ya ye bandi. Omoni. Sauf en clair toza mayele te. Na miso nzambe toza mayele te. Eba Kongo balobi ngangu zanzaki zowa kikilu bana mesu manzambi mayele ya mokele zali suka na bozoba liboso atata nzambe. Donc ni nos études ni notre sagesse humaine ou terrestre otoziawa ekomeka kokokana na ya tata nzambe parce que pa ya biso esuki ya ye bandi alingi kututo kota tamo kete esika mayele na ye ezali toza bikelamu même koko na biso Adam à qui le bon Dieu a donné tous les pouvoirs je dis bien apesi ba tribu divin mais a bombelier ka keloko moke koyeba mabe même na mayele wana akoki kososola nzambe te
soyons humbles. Ma maman n'a pas tata, soyons humbles devant Dieu. Papa Zaliko Laksaka, épreuve du temps. Ça veut dire Oya ko wumela. Otika ko distraire nga kuna na jeter que s'il vous plaît. Nzambe alingaka eloko ya mokuse te, alingaka eloko ya noki te. Oye kowumela yango wana ye alingi. Oyoka liloba ezali koilustre yango. Alobi ngai nafutaka na ebandeli te, nafutaka kaka na suka. Omoni? Po ayebi ke na ebandeli biso nyonso tozalaka enthousiaste. Tokodeside tokotonga l'hôpital. Na ebandeli okomona enthousiasme bato kotonda. Iso nyonso toza na esengo. Me kokoma ntango moko bato bakomi ya kotanga. Omoni? Nzambe ayebi ndenge moto azali. Akolongisa moto ya enthousiasme te. Et puis biso na bino basi balaki biso solo ete mosala oyo bino bondimi eza mosala ya mpasi. Moto moko te azali awa akoti na lingomba oyo tango akotaki balobaki ne oyo eza mosala ya esengo. Soki mpasi ebandi yo kima na yo moto te. Biso nyonso tozalaki prevenu. Mosala oyo bolandi to bondimi ezali mosala ya mpasi. Bokomonela yango mpasi. Na monaki mosala ya mpasi oyo Nzambe apesaki na bana ya bato bamonela yango mpasi. Pasi kaka mutezo kolandaka na mosala na biso. Donc pasi ekokamwisa biso te. Yango message na nga napesaki dimanche na Brazzaville. Na yembisaki nzembo mibale pona ko illustre yango. Nzembo moko bato balembi bake ko senge pa ya tata Nzambe. Tata be to twizidi utu wa mundombezi piso nosto yebi nzembo wana. Na développa yango mingi ya una Pointe Noire. Na pesa nzembo wana titre Mission Impossible. Parce que bato bayebi se tata Nzambe piso toko koka lisusu te. Toto zali kokoka lisusu te. Mosala opesi biso ezali mpasi. Tokoki lisusu te pona nini po bilombe ya Satana baleki makasi mingi. Bazali kobundisa biso tozali kokoka bango te. Yango wana toye kosenge pai na yo Nzambe na biso. Yo kamataka ko yo nyonso balingaka yo o bazali kolela mpasi na se ntango. Bikisa bango. Posoko zeli kaka. Pa mama na batata nzembo nezali tellement criant de vérité, criant de ya réalité où tozali ko vivre lelo. Alobi boye nzembo nezolo babo. Soko zeli kaka ke biso na bango to linga na peto yokana eko sala mate. Moto ake ko lapa ndai pa Nzambe eko salma te. Vovingidi
baosono twazolana yewizana kadilenda kanako kadi nkangu wa satana utukisanga mayoyila po bato ya satana baza na katali ngomba baza makelele mingi baza komonisa biso mpasi balobaka makasi koleka omoni vuluza se vuluza bakuzolanga bedilanga kadi mpasi ziwokele twamona nkembo wa silulu wabikulwa twavuvama bozoyoka bikisa kaka oyo balingaka yo o bazali kolelaka mpasi na mokeleleki po bamona nkembo oyo ya bilaka po bazwa kimia otali wana ezali nzembo ya bato balembi baza kokoka lisusu te donc bake koloba na nzambe mission opesi biso ezali impossible ya wana napesaki nzembo oyo na ntitilaki yango ngai mission impossible mais kaka dimanche nayembisi nzembo moko ezali exactement tout à fait le contraire ya nzembo oyo kaka kuna na Brazzaville lubana pame babo mono yinzambi yanzolwa ikulutani nanga mumvita zazovavanza ntantu yivangwa kiame kalendi salusundako salulu salanga ikina kilutanina kalukadiye wongako mumpasi zenu zazonsono monoke ya lusisako monosi ya lutanina luvibidila muna mpasi kadiyi muna zaumpe ntantuka kulu tontila kalukadiye wongako omoni nzembo ya liboso na bengi mission impossible moto mutazali koloba na nzambe na ye yoka réponse a nzambe omoni pona nini bozali kobanga bozala na bobangi te na tina na mpasi na bino bokomonaka mokolo na mokolo ngai na kotika bino te surtout bozala patient na mpasi na basouffrance na bino pona basouffrance wana nde moyini azali kotante bino asoumettre bino na épreuve po ayebi ke bokokaka mpasi te azali kozwila bino nde kuna oyoki nzembo wana moto na moto apona wapi ya ye nzembo c'est ça mission ya kimbangiste abikisa mokili échantillon oyo tata nzambe atie na mokili mpo bato nyonso mokili batala alobi oyo libota na ngai libota oyo ngai naponi babikisa mokili bakimbangiste me kobikisa mokili mpo toza nini mokili wana balingana bazonga kozala eloko moko ndenge nga nasalelaki bango libota wana batosa mibeko na ngai mpe basala misala na ngai mission na biso yango wana biso na yo tokende kosenga epai ya nzambe mission impossible tolobi mission impossible omoni naza tondi nazokokanisa ya na ngai atikaki biso lobi azolinga koloba yango mingi te ezopesa nga kanda na mawa yaya akufaki jeudi na Kinshasa
Papa José, papa Alphonse, maman Micheline, papa Charles, papa Solo, papa Simon et à Canada, bazakuna maman Solange, papa Christophe, papa Armand, bango nyonso bazakuna. Potala nombre ya papa Natangi obazana kisasa. Mende kuna bango akufi bakoki ko chama kolokunate. Otale. Ba mama na batata na yebite soki bozali ko mesurer souffrance oyo. Oyo Satan azali ko imposer biso. Bon mesurer souffrance oyo. Mbango, allez. Vendredi na tongo, bimisa nzoto ya yaya, lekisa na centre recueil, quelques heures. Bakonzi aleta ba ya ko s'incliner, kasi biso to kendate. Otale. Raison nazali ko yoka ka tozana ba réunion tango nyoso na bande kuna ngai. Boya tewa parce que bandimi ya 3 biso tozana kanda makasi. Kanda na biso za pona nini po papa Paul akangisi batu na biso kuna na Angola. Kola ya akangisi batu na biso kuna Angola bandimi ya bazana kanda makasi donc ye bo tia kutu makolo. Ngai na bino nazali awa depuis le 25 mai. Na kangisi bandi kuna na Angola ba beti bang. Ludi kekelu na yebi na ngali kamote. Motali. Omon. Rezo ekozala kaka. Soki ezalaki oyo te mususu. Omoni. Souffrance wana ezali yo. Eza diri ya kosiporte. Surtout pa ina biso. Lobi makambo ekwei lelo nga na kamata mikro na ya liboso na bino na kote ya bino bolingo. Moni oyo biso moko tolakisite mission ya papa Simon Kimbangu asangisa mabota nyonso mokili azongisa yango eloko moko ndenge bango basalaki utane bandeli tozali koko moko kaka biso bakoka papa Simon Kimbangu te biso nyonso tozali bota nzambe tozaka na koko mibale Adam na Eva ezaka nzete moko eboti ba branche ke ibo muswekebo mekanga mikaka na nzete moko soki mopepe ye nzete wane ningani ba branche nyonso ko ningana nzela moko soki moto azwi epaso la koni eko kata nzete wana ba branche nyonso ko kufa nzela moko eko kauka nzela moko mwana moto bateka ina nini otali wapi mayele na biso nazana mawa po mwe wana tokoki kolakisa bolingo na mabota nyonso koswana ezalaka nango kozanga koyokana ezali nango eza lokola mopepe batata balakisi biso makambo ebele
yo kotala banzete ezali awa moni banzete na biso eza kuna nayebi te parce que nga nalingaka bakataka banzete te nalingaka te kuna nazali komonaka 1 2 3 4 5 6 peut-être 7 nzete toza nango na nsima me botalaka makasa nango etutani soki mopepe mpe ye makasi okomona baza kobetanaka bazongi soki mpe mopepe esili moto na moto afandi na esika na ye mabota nyonso ezalaka na situation oyo soki mopepe ye kasi biso na bino balakisi biso na ndenge ya kokanga mopepe soki moye ya kokanga yango ezali te ndenge mpe ya koresiste na mopepe nzete resistaka na mopepe kitoko soki misisa na ye ekoti mingi misisa na biso ezali maloba oyo tozwi pendant 42 ans epai papa kulutu papa mfuma mbanza na papa mfuma longo oyo professeur afunguleli biso nzela afunguli biso mayele tososola makambo na bango moni misisa tozali nango nde nzete na biso ekoki kokwea te omoni yango na komonaka tokoloba mingi tobwakaka ta mai na banzete oyo batata na biso batikali kolona bokabwana te lelo na koloba te ke bokabula biso te bokabwana te parce que bato oyo baza na bokabwani makambo wana ewuti esika bango bawuti bakomema mpe yango awa na lingomba esika na vandi awa biso tozali papa moto nyonso aza na mpasi na ye aza na likambo na ye etongisi ye akoya koyebisaka biso mabota ezali awa balobanaka te otali bazali bota moko kasi bakoyokana ta mokolo moko te mpe bayaka wa ndako ya nzambe esika moko awa me balobana te bazali awa omoni toza na mawa leo nazali boye na ntina na bakonsekansi ya bokabani tozali lisusu na makasi te ya korenverse vapeur totalisa yango na direction ya kitoko omoni mwana na biso moko na Paris ayebisaki ngai ntango nakendaki kuna na portale bi papa ngai makambo susu bato ya 3 basalaka papa epesaka ngai kanda moko nayebi te papa ekomisaka ngai na niveau moko kasi mala mosusu nakokota na bareseau sociaux nakotala yo papa Paul yo mutu banyokolaka koleka eza na mutu te na lingombo oyo bafingaka koleka yo me yo ozali koteyaka bolingo esilisaka nga makasi omoni donc ye papa Paul ango amonaka mpasi te makambo nyonso ezali koleka ezali koswa ye te botala makambo nyonso ya mabe ngai naza na ngai awa na Pointe Noire nga mutu nakangisi bato nabetisi bato boyoki yango raison bato baza na kanda biso tokoko kende kuna te
Donc yango ngai président de la République ya Angola nga muna pesaka ordre eza mpasi ba lokotanga na Angola na 2003 lokola moyibi criminel ba refula ngai feti ezalaki kuna na centre d'accueil. Heureusement nzambe azali mayele ba image nyonso na gardaka pona bana na biso bazali koya bayeba mabe na mpasi ya bokabani ezalaki feti ntango natali ba image wana namoni ndeko na ngai propre batretaki nga de colis. Colis eza deja na Kisasa bato nyonso bayebi ezalaki esengo bampasi nyonso nakomonaka ezalaki esengo tozalaki na bino na 2010 na mois de février na occasion ya fête ya papa Kulutu basalaki nga conférence de presse awa babimisaki mbongo ebele balekisi yango en direct na batelevizio nyonso ya Pointe-Noire parce que nayebani awa na Pointe-Noire papa Paul ayebani balekisi yango na batelevizio mpona kosambwisa ngai nazongisaki nini avocat na ngai yaki ayikosenga ngai tokamba bango na boyaki na banza nasi napesaki bino rapport wana réponse napesaki bango bamama na batata pour des raisons d'information bazalaki ya kokangama na Brazzaville babengi nga nasala plainte lokola bapreuve nyonso emonani na audio, ça veut dire na visuel et sangani esika moko. Donc bilili na maloba ya bato balbina sala plainte abina ndenge bazawana ba eza soki 4 ou 5 chefs d'accusation diffamation ezalaki wana oyo ba juriste mbala mususu na bosani ezaki 5 ou 4 chefs d'accusation avocat na ngalobi na nga ndenge bazawana ata moko ta ko sala moins de 2 ans de prison ferme lokola ba prévenir ce kanga mi papa sala plainte nga ina mettre en application ba kanga bango otali lelo bananga ezalaki nini ngana bi tata limbi sangai maître Kuelo binonyo soboyebi avocat na ngai azalaka na Pointe-Noire na ibisi papa bango nyonso ba ko sala conférence de presse wana bazali batata na bana bazana basi bazana bana na lobi tango bakokanga bato wana tango nyonso basi na bango babanda kolela mpasi tango nyonso bana na bango bakolela mpasi po tata azali te nzambe akopinir ngai nyonso koza na mutu na ngai maya miso na bango ekokoya na mutu na ngai nalobaka boye te batata na bamama na 2010 nalobi botika bango kaka nalobi nakobwaka so likolo ekozongela ngai natangi ordre de mission na bango oyo bango baye kosala conférence awa moto atindi bango propre kulutu na ngai moto asigné ordre de mission donc non seulement bakokanga bango ekotouche kulutu na ngai
nga moko na komisala mpasi otali est-ce que ça mpo nazomona mpasi te si bomonaki mpasi awa bino nyonso na ndenge basambwisaki ngai soki combien de chaînes ya télévision ezali awa ezoleka en direct na 2010 mais na ordre de mission conférence de presse ezalaki te balobi baye kuna koanime bon quelques activités donc na occasion ya anniversaire na banda ya 96 ans d'âge ya Papa Kulutu sa grande qui sur lequel Daniel Charles premier fils de Papa Simon Kimbangu. Donc bayaki pona fête ya tata na ngai mais bayeko sambwisa ngai mission bayelaki yango moko kutu na kati na bango alobi yango to sengi na bakonzi ya Congo bokamata ye bopesa biso ye tokenda na ye oyoki nazongisaki nini nazongaki epa na bino na ye koloba na bino bosala violence na bato wana moto na moto asala mosala na ye oyo ngai ya kitoko nazali kosala oyo tata na nga atindaki ngai ategelaki nga yango oyo nazali na bobangi te nalingi mosala na ngai et traverser temps et vaincre preuve oyo ya temps nakolanda conseil ya bato ya mokili te nakolanda conseil ya mondimi te parce que mondimi nga moto nakolakisa ye nzela soki mondimi abandi kolakisa nga ndenge nga na kosala na mondimi wana na ngai tokomi na mpasi pona ngai na bandeko na ngai tozwaki makambo esika moko batata na biso bakaboli biso te omoni tokolobaka eloko mosusu te 20 ans bientôt yango oyo tokosenga bino kaka bolingo mabona bino ezali eloko mosusu te batata na bino nyonso bazala esika moko yango wana bozoyokela mpasi bosengi na bino eloko mosusu te posa na biso ezali batata na biso nyonso makila tata Simon Kimbangu bazala esika moko oyo bango bakobongisa ndenge bakotambusela biso etali bango susi ya mwana tata Simon Kimbangu ya solo ezali wana bino boko appuyer Papa Paul te biso tolingi nde Papa Paul azala mokonzi te biso tozali bakonzi te moto akosa bino te batata na bamama soki moto ake kolukela biso na kote ya mokonzi nde akokweya Lucifer bazwaki ye kaka lokola mwana moke nzambe asakani na ye lokola mwana moke lokola eloko ezanga ntina omoni tango tata nzambe atie Lucifer lokola kapita amitiaki na esika ya mosali te amitiaki na esika ya mokonzi nga nakoloba kaka maloba ya bapapa ona yoki esika na bango na oyo balobi na ndako ya Nzambe na oyo bayebisi biso Lucifer
ya kanisa kinde azalaki deuxième personnalité kimbangiso ye otali kasi mokolo mosusu nzambe atali mayele na ye tango aye na badossier mpona likambo oyo boyeboye ndenge nini tokosala ye kozwa lokola mitindo epai ya tata nzambe nzambe alobi na ye mpona oyo ngai te okende kotala mwana na ngai lisifera kamwe yo nzambe ozalaka na mwana kimbangiso ye otali nazali na mwana Lucifer nazali na mwana kende pai na ye bosola na ye makambo ye mutakobongisa yango wana ezali domaine na ye mais réaction ya Lucifer ezalaki nini akepa ya mwana te nzambe apesi ye na adresse ndenge papa alobaki na biso nzambe apesi ye ke azalaka esika po ekende komona ye donc akokaki kose trompe te mais olia akende na adresse bapesaki ye abimi libanda asangisi banzelo nyonso ya tata nzambe boya botala makambo nzambe alobi na ngai donc ye alobi nakende komona mwana na ye yoka liloba Lucifer donc esali bongana komi troisième personnalité kimbangiso ye mwana moto bakoteka ye na nini omoni positionnement mobulu ebimi na kati na banzelo mais nini oyo ye tata nzambe quand même koma kokokitisa yo boye yoka liloba koma koki kokitisa yo boye yo moto se biso nyonso soyebi te yo moto olandaka ye yo moto ozali mokonzi c'est quoi kitisa yo lisusu na troisième personnalité oyo likambo nini mobulu ekoti kasi bato oyo bazalaki mayele na kati ya banzelu wana balobi Lucifer si biso toza basali nzambe nde mokeli na biso nzambe nde mokonzi na biso tosa ndenge ye alingi toza basali toza bikelamu tosa kaka ndenge ye alingi Lucifer amoni ke il était mis en minorité atosi ake komona nkolo Yesu tango ake komona nkolo Yesu bakutani donc ya solo azalaka na mwana ale abandi kotretaka na nkolo Yesu makambo wana omoni donc na motema ne alobi bon soki na perdre deuxième personnalité ata troisième likambo te nazalaka ata troisième positionnement mais lekaki mwa mikolo ake lisusu kotala nkolo Yesu nkolo Yesu alobi na ye Lucifer mpona likambo oyo kende komona molimo mosantu molimo mosantu mpe azali donc nga mpe na kotosa ye fo tosa ye yoka nkolo Yesu ake mosika abi fo tosa ye tata Lucifer malamu kuto boya na kotosa tata boya na yo kotosa ngai chola na yo tata chola na yo ngai me wana soko meki ko chola ye to boy kotosa ye bolimbisi ye kozala te lobiko epai na yo eza te kimbangiso ye likambo oyo mpe malheureusement biso moko mpe bakimbangisi te tokweyaka na yango biso mpe tokweyaka lokola Lucifer na ntina na likambo oyo
Nantina nini parce que biso pe bakimbangi se tolwaka lingoma na biso ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu yende molimo mosantu. Donc okoki na yo kofinga nzambe tata, okoki na yo pe kofinga nzambe mwana, mais soko fingi molimo mosantu bolimbisi ezali te. Je le dis en connaissance de cause parce que nazali koyoka kango na ba réseaux sociaux. Na yoki tata moko azali kolobaka na réseaux sociaux nga bakotindilaka nga biloko wana ya solo ezali difficile nga nakende kokotaka na réseaux sociaux na bana kolukaka makambo ya mpasi batindelaki nga image yoka ndenge bazali kosakana na yo yoka ndenge bazali kosakana na bino tangu natali na yoki bazali koloba nzambe na bapapa nyonso misatu ezali kaka papa Mfumalongo papa Nkulutu na papa Mfumamado bazali kola bapeti na ya confiance yaki na bango ludi kikulu nazoloba na bino naza na ba image wana kimbangiste alandi liloba nkolo Yesu alobaki na Lucifer moni afingi tata afingi mwana omoni bana tata Simon Kimbangu kasi eloko tobosani ke na nzambe tata na nzambe mwana na molimo mosantu bazali kaka eloko moko ludi kikulu bazali na bango moto moko baza kosalaka ye je wana nzambe tata oyo aza moto ya positionnement ale tokotia ye à l'épreuve ale oyo likambo oyo kende komona na mwana ye moko alongwe esika azalaki ake kuna na biro ya mwana ake kozela Lucifer aya alobi likambo oyo nkolo Yesu alobi oyo ngai te kende kotala molimo mosantu alongwe wana ke kuna na pai ya molimo mosantu ake kozela Lucifer ludi kikulu na kombo tata mwana peli mosantu c'est ça yoka solennité papa Mfumalongo atenaki mpona koloba likambo mbutalo ntadila je vous le dis de manière solennelle que oya komeka kokabola ngai na bandeko na ngai malamu kutu pona ye na sina lobe na bino je vous le dis de manière solennelle parce que baza eloko moko en réalité ezali kaka moto moko esika wana mpe biso nyonso tozali kokufelaka koreki na kosenga nzembo yo pona ko appuyer na no preuve du temps c'est manazonga na likambo yo ya bokabwani épreuve de temps na kosenga na koreki ai tala nzembo ngwe bani ko kimaka ngai inkibita kulu vidisa papa Ntimba pesa nano tomba la mosusu yango te exactement yembelanga nano nzembo na rapide tolanda nano malobe eza na nzembo wana malheureusement eza na kikongo tokomeka kolimbola Luzizi la patience.
makambo nyonso nalobaki na bino lelo bokomona elingi ekokana bobomba kaka mibeko na ngai ye. O nyonso boza komona nde nayebisaki bino yango eloko nini susu ezali kobungisa bino bana na ngai mibeko misato oyo ngai napesaki bino po te bosepela na mokolo wana. Bitumba monene ezali koya na mokili kaka oyo aza nelembo oyuka komona bana na ngai ekokanga motema bana na ngai kokanga motema oza na patience mopepe ya ndenge na ndenge ezali koya na mokili bana na ngai bozala patient makambo nyonso nayebisaka bino ntango ekokelingi ekokana kosimba me makambo nyonso bozali komona me nayebisaki bino yango te kasi eloko nini susu ezali kobungisaka bino mibeko misato ezali mpona bolonga mokolo wana bitumba monene ezali koya na mokili kaka oyo ezali elembo ye akolonga naza na ngai na bino ntango nyonso ya solo bobosana te esika wana mpelo kwango na kotuna mo explication nsima etungisango moke omoni bato ebele bakomikufela te bakomona makambo oyo nazali kozwa omoni bakomona nkembo oyo ngai nalakaki bino bato ebele bakomikufela te yoka oyo nyonso akobomba mibeko na ngai na solo akosimba kombo na ngai na solo ye mutu bakosepelisa na mokolo wana mingi bakomikufela te bakomona makambo oyo bakomona nkembo oyo nalakaki bino. Merci beaucoup Koreki Otali tozali bana promesse ndenge nalobaki lobi omoni ngai nakangami na liloba oyo Koreki merci bino boza ba professionnel soki papa lobi merci odimine kaka malembo kati boza ba pro omoni nzembo lisusu ezali kolobela épreuve du temps zindalala tokanga motema na mpasi nini ezali kokamusaka biso na makambo ezali koleka sinayebisaki bino yango otali tozali na yango bapaya te mpasi oyo balakaki biso yango bongo ngai Paul nakende kobwaka eloko na nga na nzela pai tata laki ke mingi bakomikufela te bakomona yango kokufa yango esika wana ya nzoto to ya molimo nayebi te bamama na batata nakosenga susu nzembo mosusu na mateyi oyo papa Audrey atei biso lelo nazalaki te me basaleli nga résumé natangi mpe batexte
na Genèse place atangeli biso na banza Jacob hein oyo abengaki bana na ye Jacob hein pona instruire bango avatika bango nga natalaka papa mfuma mbanza te natalaka papa kulutu te natalaka papa mfuma longo te natalaka tata eza mawa mingi batata na bamama parce que tolingi nzoto mingi ngai nabombelaki bino te nalobi nga na lingomba nazaka na principe misatu oyo anga moko personnel nalobi fo nakangama na likambo oyo elonga na ngai kozala na nzela wana bolingo mibeko na misala eza lokola 10 commandements ya Moïse tozana ba précepte ya lingomba nalobi oyo ezali lokola code ba code na ngai nakolinga batata na nga bango misato lokola moto moko. C'est un défi. Ludi kikilu, c'est un défi personnel. Na linga batata na nga nyonso misato na mona teke baza misato. Nantina likambo na oti koloba na bino ya Lucifer. Omoni ezali kokwesa na biso bakimbangiste. Omoni ba mususu balubi bango baza ba diangendiste. Ba mususu balubi baza ba kisolokeliste. Ba mususu balubi baza ba dialunganiste. Omoni tokufi. Tokufi. Et aisance bato bazali kolobelango ezali ko inquiéter ngai. Nazana code. Na ko salma kasi na linga batata misato yo lokola eloko moko. Ya mi bale. Na ko salma kasi na linga bandeko na nga nyonso sans ko tenir compte na tata o ya boti. To mama o ya boti. Na linga bango ndenge moko bango nyonso. E na ko salma kasi na linga bandimi nyonso papa simoki mbango ndenge moko. Ludi kikelo ezali code na tamla na ezambala liboso te na zako yebisa bino. Ça veut dire na ko surveiller maloba na ngai, non seulement maloba na ngai, mais na ko surveiller na pensée na ngai. Na sina mona bato ebele basengi bolimbisi. Pona kanisi likama ba lobi yango te. Asali pe yango te po akanisi kaka. Albi papa sali sangai mikolo makanisa mabeza liko kotla kangai. Otali. Donc ngai code nanga. Donc soki likanisa mabe bani ko kotela ngai namona kake papa fumalongo azali eloko mususu, papa nkuluntu azali eloko mususu, papa mfuma mbanza, mala mususu na ntina maloba tozali ko yokaka. Omoni tentation wana ezali monene. Bakimbangisi ya 26 baloba maloba ebele na yebisaki bino yango na lobaki yango na mokoto tango crise ebandi. Il y a des kimbangis qui se sont permis devant moi. Bazalaki tellement nakanda tango résolution ebandi na ko rappeler bino yango. Yoka lilobe bimaki na monoko na bango. Bango bana papa mfuma mbanza. Bango bakanti to yebite bango bazali bota ya nyoka. Batongaka na bango te. Nyoka tongaka na yeta yaka kokota kaka na lidusu oyo muninga si atongaki. Nani nyoka nani atongaki? Otali. Botali batata na ba mama. Na pamela kilikamo na mokoto. Soki papa Thompson azali akolukila ngai
message wana na pesa kana mokoto pona ko lobali kamwe, c'est pas une fois. Omoni parce que moi na ya papa mfuma mbanza moto asali kamabe na take papa patata na ba mama lodi kiki lunga na bino toza na danger, toza na position moko na Lucifer biso na bino na banza depuis bamvulu eleki na banaye ko alerte bino même na poto bana nanga ya poto bazali awa na alertaki na lobi batata na ba mama soki batu ya 3 égale 1 bakaboli biso bana ya ba papa na 26 naza komona kondire risque ezali bakabola nde batata na lobaki to na lobaki te lelo eza effectif à l'aise batu bako traiter ba problème ba papa avec une légèreté ba maman na batata ezali mpasi. Tala niveau tozali ko atteindre potambiso na bino makambo misato kaka ya miki bapesi biso pona bien na biso naza koyoka ka papa mfuma longo, mon pauvre papa, pauvre parce que akufa te nzambe akokufa te na lobi pauvre na pasi na ya monaki pona koteya biso taire banzembo ezali kolakisa ye mpasi ya moni pona kolakisa biso na ingratitude etolakisi. Je vois papa se poumoner à nous dire nous, à nous ses enfants. Bana nangai nyonso yo bolingi bokozwa yango. Bokoki koyeba chance bozai nango te. Bokoki koyeba privilège bozai nango te. Bokoki koyeba pouvoir bozai nango te. Na pouvoir. Vous pouvez obtenir tout ce que vous voulez de votre grand-père. Nyonso bolingi bokozwa yango epa ekok na bino. Ezala pona bino moko. Ezala pona bandimi. Ezala pona lingomba. Ezala pona mokili mobimba akoki kopesa bino yango. Mais à condition que mokolo boko senga eloko yango bozala bino 27 tangwana tozala ki nanu biso 27 na kulutu na biso papa Jean Kisolokeli. Soki bokangani bino 27 esika moko bokene ko senga epa ya koko na bino akopesa bino yango les mêmes jours. Ba maman na batata, je suis en train de citer papa, les mêmes jours. Voilà pourquoi j'ai dit pauvre papa. Il s'était poumonné à nous dire ça, à nous donner la formule du bonheur. Na bonheur ya biso moko bana na ye. Tozangi mayele bolimbi sangai. Je parle de moi. Apesi biso formule ya bonheur ya bandimi. Apesi biso formule ya bonheur ya mokili mobimba. Na ya lingomba. Tolingi yango te. Omoni. Batata nangana ba maman nangai, je n'aime pas qu'on m'appelle chef spirituel. Et comme il comme ya soni. Je n'aime pas. Parce que papa Paul na papa Simon, papa Siros balingana ki mingi. Na lobaka yango tango nyonso na banza papa Simon na Nkamba soko azana moko ya baleki alingaki mingi ngai nazana kati nakoki kokota na motema na yete
kasi na makambo alakisaki tozalaki très complice. On a déjà travaillé ensemble plusieurs fois. Et nga moko pe na expérimenté parce que na boaka ka mukanda moko tende ko nga komela ngai. Et grâce à Dieu mukanda ngai na zangi naza même na mukanda na ngai. Peut-être yayaka kwa kei lobby maman kwa kiadi ou peut-être na papa Jean qui sur lequel menaza na lettre moko to signer ki biso nyonso tozaki ko résoudre des problèmes moko fa to signer biso nyonso na zana mukanda na bwaka ka mikanda bande kuna ngaite na zana ngo nyonso na zana book na ngai ya boy mikanda nyonso l'air wana téléphone portable ezalaki te tozalaki ka ko communiquer na ba lettre. J'ai énormément de lettres bande kunangai. Eza livre mon nene boye tonda na mikanda bande kunangai. To sali comptabilité. Curieusement moto akomelanga mikanda ebele koleke ezali papa Simon Kiangani. Curieusement, deuxième ezali papa Solo, na ko kanza, troisième papa José. Na en termes et en nombre ya mikanda. Ce n'est pas curieux ça. Bon, on a mbala kaka bo papa si moi boy ngai boy makasi yina ngai. Bon, nini yini sisi biso. Titre chef spirituel, représentant légal. Tout simplement. Ngana linga eloko wana. O ezali destiné na batu ya mokili. Ezali ni destiné na Nzambe, ni na mwana, ni na molimo mosantu. Donc ezali ni destiné na papa Nkulutu, papa Mfuma Mbanza na papa Mfuma Long. Ba yebe te biso toza ba chef spirituel représentant légal. Ye mokukutu papa Mfuma Long alubi titre ya chef spirituel te to représentant légal mute ko kot sangana likolo. Otali. Je n'aime pas. Tozala ki bien l'air toza ki bana ba papa. On rigolait ensemble. On s'aimait, on s'embrassait. Chef de Tohinani. C'est aussi simple que ça. Binobo Saba témoin. Bana Pointe Noire. Nous avons cohabité. Papa Dieu donné na papa Simon à dormir dans la même maison, à travailler ensemble. Moi et papa Simon à dormir dans la même maison, à travailler ensemble. Na Brazzaville, moi et papa Simon à dormir ensemble. Na Matadi, na Kindunga, na Boma, j'ai travaillé avec papa Simon. Pourquoi il n'y a jamais eu de problème? Ma belle, mon ami lelo, parce que tu as commis un chef spirituel. Ngai na papa José Regen. Tu travailles ensemble, oui ou non? Bon, mon aki bisoto, bon, mon akité. Ennemi en we bani mokonini. Banda tu commis chef spirituel. Nakosi. Voilà. Pas ninga na geno linge loko ya mabe. Oye détruire famille nangai. Je n'aime pas. C'est vrai. Ce qui bon moni papa yabayawa. Boloba. Chef spirituel na biso. Parce que bato a mokili bako comprendre kaka langage wana. Et ce que toza biso na biso, ça me gêne. L'oudi qui na koma tata mwana pelmosan. C'est presque une malédiction. Je considère ça. Voilà. Omoni. Même avec ça, on n'a pas fini.
même avec cette division grave, il y a des conséquences mais nous continuons à diviser pour un titre. Voilà. Ce n'est pas très intelligent. Ce n'est pas un grand signe d'intelligence. Lelo bakimbangi se bozali ko ramener biso na mabuma ba mama na biso ndenge to botami. Vous le faites bien. Bokoloba bangwana bana ba yombe, bangwana bana ya, bangwana bana ya. Otali, c'est une honte. C'est une très grande honte. Et malheureusement, on vous suit. Voilà. Oyo, Simon Kimbangu. Ayena mokili, nzambe ya misatu. Toto koloba misatu na moko. Parce que bazalika ke loko moko na oti ko salabino démonstration. Ngana yena mokili pona ko sangisa mabota nyuso ya mokili. Ezonga ko zala se loko moko. Simon Kimbangu beleli. Agangi na mongongo makasi. Babele diampa. Babele diampa. Ditunga mene. Ngunzanzambi watungi didio. Oh. Ah. Louisa Kota. Otali. Ah. Ah. Azako belela. Na nord. Na sud. Na est. Na ouest. Boyo kangai. Kombo nanga Simon Kimbangu. Na yeko tonga Babele ya sika. Po Babele ya kala ekabula ki mabota. Yango tozana bokabwani awa. Bamboshi bazali, Bakongo bazali, Bavili bazali, Banganguru bazali. Po na Babele ya kala. Na yeko corriger. Na yeko rétablir. Babele diampa. Babele diampa. Ditunga mene. Ngai Kimbangu moto na tongi yango. Na yeko zongi sa ba peuple nyonso mokili bazonga kozale loko moko. Nenge zalaki. Parce que nzambe akaba kabulaki maboto na kanda. Na lisumu. Bakoko na biso ba memaki. Na tangwa Nimrod. Na roi Nimrod. Omoni. Bongo sikoyo. Kaka ye Simon Kimbangu azali koganga ka. Babele diampa eko tonga mokili asike ko sangisa mabota nyonso mokili. Libota na ye moko ekabwana. Akabula libota na ye. Batata na ba mama. C'est quoi la conséquence? Toza ko décrédibiliser message à papa Simon Kimbangu. Ezali susu crédible était. Conflit ezana kata lingomba et décrédibiliser message à papa Simon Kimbangu. Voilà. Personne ne croit plus en nous. Les gens se moquent. Les gens s'amusent. Bazo wela mbongwe, bazo wela kibokonzi. Et sincèrement, Bana Papa Simon Kimbangu, sincèrement, je vous en prie, vous pensez que c'est bon?
kuna bayokaka so mosusu ya mbunda abazoyoka so mosusu ya mbunda banano bakimbangisa banani bakimbangisa. Vous pensez que c'est crédible ça? nazoyokela bandeko nanga bazana kisasa mawa lobi tozaki na réunion tina 2h du matin pratiquement pona ko évoquer ma communion sur eleki. C'est douloureux. Aidez-nous, aidez-nous. Pour salisa biso naza ko senga na beno bakimbangista. Soki totinda kibino mabe bokabula biso bolimbisa biso. Aidez-nous. Botakwa kiadi yake na 27 papa mfumalonga lubaki na biso papa Jean Kei botakwa kiadi yake mama Mariana ke mama Nelia ke papa Firma ke. Nous sommes en train de passer. Quelle église nous allons laisser derrière nous? Une église avec ses visages. Bano to boti bako tikala ndenge nini bako beta na masasi, ils vont s'entretuer. Vous pensez à ça? C'est ça l'église que vous voulez? Je vous pose des vraies questions. Même ce qui toza mabe nzambe yaki pona batu ya mabete bino boza mabete bolimbisa ngai naza tellement na émotion je vous demande vraiment pardon. Na lingi cérémonie ya kosenga bolimbisi, ça va me déranger. Nazo te ya bino makambo nzambe. Nazo lakisa bino danger ezali na likambo yo. Tozo leka. Tobani kokende. Quelle église on va laisser derrière nous? Wapi lukumu bokozala nango lobi bino bakimbangista dans une église morcelée, fragmentée. Batata na ba mama wana oyo nyonso ezali maloba ya ba papa na monoko ya papa mfumu mbanza.
biso na Genèse. Jacob abengi bana naye azali koinstruire bango ndenge ezalaka le 10 août. Papa mfuma mbanza mpe abetili bako te ake kaka na nzela moko ndenge papa mfuma longo alobaka na biso na le 24 mars 1992 ntango totie nzoto ya papa kulutu na mabele avanisaki biso nyonso yango mpe maloba papa mfuma mbanza apesaki biso le 10 août 2001, 6 jours seulement avant sa mort. Yango azorapele biso na nzembo kasi tokangaki na bino makambo te bana me bino bozali bana ya bule bana na ngai oyo tata ponela ngai atali kombo akopona boyoka na bino mawa te bana na ngai bomona mpasi te topesaki bino moko moko ndambo ya nzoto na biso ezala na bino otali bana bamelu kemba kweno wa ndenge nini tokokemba na mpasi ya boye otali nzembo ya kopesa biso makasi batata na biso moto bazali kopesa biso makasi meme bonyokwami kasi bobosa na makambo tokangaki na bino te otali makambo nini tokangaki na batata soki boyebi te nakoyebisa bino soki bobosani nakorapele bino bana bame lukala mika myambwa lekila vakimosi vumbukila vakimosi bana na ngai bozala bapwale ya mbwa bapwale ya mbwa soki mbwa akomi na kanda etelemaka esika moko soki kanda ekiti elalaka pe esika moko nakoki kobosana bino te na makambo nyonso tokangaki na bino makambo tokangaki na batata yango bana mukonso diambu dilu lozole levanga lofwete teka wizananga kalulendi vanga diambu kovoka luwizaneko otali tozalaki na réunion lobi tina putu makasi pona tozala liloba moko otali pona ko respecte liloba oyo na oyo baza na poto na oyo baza na Kinshasa na oyo aza na Brazzaville na ngamu naza na Pointe Noire tosanganaki biso nyonso pona koloba liloba moko et toza kosalaka yango au moins 2 fois par semaine na ntina na kotosa maloba oyo tomoni danger nga nalobi liloba moko ngai Paul bakamera ezali kotalaka ngai oyo nayebi te ya nani eza na iPhone awa papa Thompson kuna pe ye ebele ya bato batomboli batelefone bayokaka maloba nga nazali kolobaka awa mingi bazali kofilme nalingi koyoka soni te na maloba na ngai après 30 ans après 20 ans après 10 ans après 5 ans tango nayoki maloba na ngai na bandi koyoka soni je ne veux pas boluka ba message na nga d'il y a 30 ans parce que prochaine année l'année prochaine
toko fêté 30 ans ya boké ya papa Kouloutou na papa Mfumalo. Je ne sais pas si vous vous imaginez batata na ba maman. Bo bana kula na maloba na nge 92. Bolande ya papa Simon na Kamba, bolande ya papa Charles, bolande ya papa Arma, bolande maloba ya biso nyonso. Na lingi nazala liboso ya télévision naza kolenga te pona lobaki likamo moko contraire pa ina bino. Je vais mourir tranquille na laksi bino likamo ya mabete. Bozala mayele. Bozala mayele. J'essaie de suivre mes frères. Nanu na yokite. À part bande ko bazana Kamba de temps en temps. Na yokande ko moko te ya bino makamu ya mabe ya bokabwani eza difficile. Boko zela biso awate. Bozala mayele. Bino moko bolingi bokabwani boko asime ba conséquences. Voilà. Soki to lobaka te wana ndenge mosusu talali kamo munene na wuti ko yebisa bino wa likamo bayaki ko salanga ya wana 2010 na we ba ko salanga nga vina nga mobimba. Je suis traqué comme un animal. Bisika nyonso na ko kende. Awa tozali bato ya sécurité bazali ya o bako yoka maloba nazali ko loba bako landa ba geste na nga nyonso ndenge naza kotambola na ntina na ba dossier belé ba dossier kota e kota na ntina na ngai élément dangereux osoma yoka maloba ezali ko bema na monoko ya élément dangereux. Voilà. Na oke na Kinshasa ndenge moko na Angola ndenge moko traqué comme un animal. Naza Angola mikanda partout aza imposteur bo expulsé na kuyawa na Congo c'est pareil. Nazana mikanda bo expulsé curieusement na kokene même na mboka na ngana Kinshasa la dernière fois en 2019 nazalaki na Kinshasa. Oh ayeko sala nini hapo na mboka na ngai propre azonga ayeko sala nini hapo na kendeke Kinshasa te bomoi na uti na Brazzaville na koko kena Kinshasa te bande kuna nga baboya na motema moko tika fanda kuna bayebi makanisi ya mabeza no ba na ntina na nga memo kolonini boyoki na ntina na mpasi wana ngai na te ya bino mabe jamais na kosambisa mana masumu na nga moko neko lakisa bino nzela ya mabe jamais jamais na simbi eloko na ngai. Soki bino bozali malamu na papa Simon na papa Zako po ngai na tei bino malamu to tei bino malamu bo pesa bango respect bazali makile ya papa Simon Kimba makambo nyonso ezali koleka wa ezali kimpa pozala na ekenge kofinga te koloba likambo ya mabete butu moi tozali kokebisa bino mabe nini tosalaka. Donc batata na ba maman merci Koreki bozal na ikenge mayel na biso ezali kaka na miso tata Nzambe
tata mfuma longo iyalo bien bana na ngai pona kolanda biso kitoko malamu bondi makaka babenga bino zoba ezali kamute kasi bino bozali mayele po bosi bomiponeli nzela na bino moni maloba ya papa mfuma longo epai mususu tondima babenga biso zoba epai mususu bana nanga bino boza mayele pamba te bosi boponeli nzela na biso omoni ani kolobete les vrais idiots ba véritable zoba ezali o baza kofinga bino bazoba bondima bango bafinga bino bazoba na bozoba na bango kasi bino boza mayele omoni mayele nanga ezali pona tangi mingi te mayele nange ezali pona tamboli mingi na mikili ya poto te mayele nange ezali mingi na yebite na ba connaissance nazali na yango mayele nange ezali na botosi ya maloba batata na ngai pona kosukisa na ngai na esika wana po bango balobi bana soki biso tozali te bomoni moto ayeko te ya bino makambo contraire na oyo biso tolakisi bino ata aza angelo awuti na likolo boyoka ye te na kombo ya tata mwana mpe mosantu amen. Merci.